Inoubliable, tu as la source au combo, ça n'a monté la vie. Pourquoi Nandima Koyana Mboko pour la bébé Sambongo Bele? Pourquoi Nandima qui Yango Maloba Mikolo Batosa, ta grande sœur Nanga Aboya? Mon père, pasteur Moïse Mbie, Aboya, Zela et Zala qui ferme, tellement n'a yoka quitté. Le premier zunger à Luanda, il y a un mois, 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 il y a la vie à partir encouragée. Na zui mushila na ngana mukongo na za na 2000 kwanza na kesomba de makolo a sapatu na oteka ngo 5000 kaka bongo message na ngana ba oyanga ba soutenir nga surtout na Claudia Sassou nga petit na yo Clarisse Misamu na oyeyo Clarisse Misamu yeyo azana Luanda azana Angola azo continuer na vie ki fazer Abonnez-vous massivement à M La Grâce TV, ici à La Grâce. Merci de vous savoir très nombreux, fidèles téléspectateurs. Abonnez-vous à M La Grâce TV, place au Bolanda. Vraiment, vous êtes toujours bienvenue. Na bakis na bino ndeto mesana o pesa bino esika ya kolanda emission na biso awa baya Luanda te barata tozavona invité ya malamu oyo abongisemela biso lelo pona to yamba na plateau na biso to kabola ka même ba emotion ndeto prometa ki bino na emission oyo baya Luanda te barata ba emotion ezali alors to partager na bino ensemble na invité na biso azan na plateau na biso Clarisse Misamu bwa tardi. Bonne tarde, bon après-midi, bonjour, la soirée à Toro. Bonne santé. Santé, la bonne santé, la bonne santé. Vraiment, et c'est un gros isalé parce que le lot, il y a un bien à Katia Platon, surtout, il y a un loin d'être barata, et il y a un peu de temps pour partager quand même l'émotion. Il y a un peu de Clarisse Misamu, et surtout, il y a un bien à Katia Platon, de 1 à Zali Nani, dans mon coussin. Abotama na famini ni eli bota ndenge nini lo lenge nini présentation alléluia ko yambela Clarisse Misamu auto yami na kati ya plateau na biso. Oui, OK, merci beaucoup. Comme on a Clarisse Misamu naza na famille a 9 enfants naza 5e. Na ye ya wapona ko partager na bino parce que Alobi bayal wanda te barata voilà donc papa abotionani comme papa nanga Roger et Bolinda Nzenga cameraman c'était journaliste apesi mbote na pesa zali bon maman nanga kombo na e Jacqueline Bakonge na pesa pe ba grand bisou kafisa botama na Kinshasa na Congo précisément bon na botami na Kinshasa te na botami na mboka na kolinde na Congo. Ah OK. Voilà donc Clarisse a déjà congolaise pour na boyebi peut-être à connaissance na bino. Donc vu que toza déjà na mboka ba réalité place oyo ba réalité zali place oyo toye ko ko banda vie a sika to kabola quand même li solo ndenge nini Clarisse avec ko koma na lwana. Mais pour na ko meka koyeba est-ce que Clarisse na niveau ya Congo azalaki mwana ya malamu azalaki mwana moko azalaki dossier pour lelo tomoni lelo Clarisse la tempse da ba tuna baby pour ba tu va comprendre les solo bien te voilà non. Exactement, na lati boyende azalaki mwana malamu te bon baloba ka mettez la personne histoire non on a passé la Congo comment Clarisse va venir vivre voilà OK bon ngana Congo nazalaki penza mwana ndaku na tangaka na sisaki na zoki diplôme na travailler qui na banque na tant moko boyende na bimaki voilà
Naye ah nangola. Naza artiste et comédien, artiste et musicien. Okay. Naza artiste et complet. Oza artiste. Mais est-ce que tu as vu ton nom qui est parce que ton nom est combo ya misa mo ezo kota mingi na combo na to éviter. C'est vrai que bozana ba lien na alliance na Marie Misa mo za ya membre à famille non bien tu ozo faire partie à famille à Marie Misa mo. Oui, na kokolo bango naza famille parce que balobara oyo bokutani boyokani bokomi famille naza famille parce que wana za mère na ngai aza peza oyo nazala ki proche naye. OK. Yango apesa nga kombo ya misamu. Misamu cela veut dire eza message kombo naye Marie Misamu Ngolo. Kombo ya famille eza Ngolo. Kombo naye Misamu eza ba surnom naye Mungu. Donc eza ki message. Mais ebandaki ndenge ni mekana no ko betela biso lisolo bandaki ndenge po Misamu azo kombo ya ye moko eza ki lokola titre naye balati saki pe sango e pa ya Clarisse. Bon eza titre balati saki na famille te eza ba surnom naye alalaka révélation mokonde et pesa et titre wana comme famille oui donc des familles ba pesa le kombo ya misamu non kombo nae Marie Ngolo voilà surnom nae nde misamu onzambe a révélé na ndoto nde ami pesa misamu misamu eza kombo ya famille eza non nae propre. OK. Yangwe mo kami pesaka. Oui. Alazwa ki yango partage yango pa na yo betela biso li solo connexion esalema ki ndenge. Bon, connexion ana esalema ki parce que azalaki oyo na bandaki olinga. Azalaki oyo nazalaki pembeni na ye. Azalaki oyo donc azalaki nyoso pona ngai. Azalaki nyoso pona ngai. Po nakolo bana mkuse nga nazana nga fazer. Oui. Na koli na banda kwa batu bongo kaka donc tangu na kota kipe wana alubite mwana na ngande yeyo voilà. Mwana na ngande yeyo o penza na moni akozwa kombo na ngande yeyo bokutana kinde ni rencontre na bino soki sengeli to kota rencontre na biso ezalaki voilà. Na fikini ezalaki na fikini ezalaki na concert moko boye soki na bosa nite ya yanze mbone ya Seigneur tango azo beta yango tokenda concert biso nyoso ayembi atuni eske eza na mwana moko te awa akoyemba netinga totombola maboko tozaka plus de 15 tomataka 5 ya liboso akiti nazwaye yete ya mibale nazwaye yete ya misatu nazwaye zwaye ya mine nazwaye yete ya 5 mindeza kinga ye bazwa biso mibale. Okay. Bazwa ngai na Gina. Gina wazaki kwemba pe na group na ye. Oui. Voilà donc bozaki bata génération moko e pa ya Marie Misa ma génération moko na Gina. Oui na foire tango azwi biso wana to betiango atuninga ovanda kawapi leta wana nazaki pe na donc nazaki pe na balabala abando ovanda soki na bosa nite nazaki na komi na kini kota ba kamarade kaka donc tovanda ka group boyebana mike ovanda kawapi abi ah mama nga place na vanda ka penza ni yango temena bikanda kwapi comment ça nga biwi parce que papa nanga baza awa te baza libanda toza kaka awa bana na bana. Ah OK ça va ozana responsable ta moko te nga bité nga moko na za responsable na nga moko na ajo nga biwi wana l'époque ozali na age nini nazalaki na 10 ans na OK 11 ans nazaki pe na ba 10 ans voilà eh ti ayi ko embrasser na vie na ye voilà embrasser ngai ayi singa te ngai komo na nga boye na sala ka place tele tokokio ke ninga bi zala no penza kimia mema ngai tokenda na jina wana tomoni nda tolala kuna 2 jours 3 jours tellement na zaki na nga fazer mutu akoluka nga azate na sepela ki na kuna pona kota ki pe bana msusu kuna donc
totambola ki rythme nango bo. O se familiarise. Mais elo oni ni amalamu peut-être pour toi bi ezama parmi em sumozindo ya mission na biso te mais disons ezama parcours to le karanango de to beta ka solo na kati ya plateau ba ya loanda te barata. Mais na komona déjà na ndenge o embrassa ki donc o faisait ki partie ya ya famille ya ngolo ya Marine Sam. Et loro nini oyo o sepela ki na Marine Sam asa ila ki surtout lelo ke ba koma ko ba Marine Sam azaki mo a mo si moko o azaki na ba kisi à côté qui n'a pas l'os, mais on belé belé mais yo zaki proche na e. Et là on y nous coquille pour fumer la bise on a Marie Missa Moulelo pour te comprendre vraiment si réellement elle était des dons ou bien zaki oh la personne qui vit na e na Christ. Bon, oh on a na koko loba baloba ka pendant na mutupo oye baye. Exactement. Parce que on a vendu na e na yebie penza na yebie penza na comportement. Qui si on a biso toye diangote. On a ndaku na e. Ezaki place mon côté a koye bisa o ko simba awate ko simba awate. To bandaki ko simba partout. Qui si on a peut-être na ndenga libanda ndaku po biso to moni angote. Soki azala kana kis mbele biso ba op to lekana. Parce que bane bele bakoli na ndaku na e. Mais belle ma casse, bana famille, mais bana balabale, belle, disons-nous sotoza. Kiswana, en tout cas, pour nanga. Et ça, c'est faux, à chevaux. Ce qui moutou à koufi, les ont dit mon boy, et bimata, kapon à kosujar. Mais pour na kiswana, n'a pas d'ingénieur. Mais na tawana pe ba pasteur Moïse Mbiye ba frère Mike Kalamba ba zalaki wana ba zalaki wana bango nyoso ba sanganaka ba solola rapona physique na bango mais ki pona osolola penza soki kisi kisi wana en tout cas ngana yebi yango te mais Marie ni semble vraiment ba cause ya liwana yi zalaki ni parce que yo zalaki wana ba période wana ya kufa ki nini vraiment ele kana famille na ye po ye akufa ti to mona ki ba zalaki akome kokoma lokwa su stade azo banga banga azo mona mona batu ko le kana ndaku eloko ni mai lekela ki la sœur Marie Misa bon oyo na kokolo ba Marie Misa mutangu le ki na ye mwana suka Didier abela ki à côté hôpital. Mutabando kengela eza misam. Babando lingana makasi. Parce que babotama 7. 4 baza papa moko, 3 baza mama moko, ba papa différent. Babando lingana makasi. Tangwa beli Didier. Pe a son âme. Baza na e nangalie mawana pan, baza na e nzambe pe azwa sireye kele ki na e akobika. Mama zalaki na ye pa mutuka boy alala akufa. Okay. Ce que tellement famille eyebika Marie nde azana succès parce que na famille wana Marie ta kande mutu abima. Voilà. Na tata ndenge mabete donc tête na bango eza Marie. Tant mo moni le ki na ye akufi et pesi ye somme. Et là tu si ye souci. Alobi nzambe. O pesi nga penza, espoir a bien kele ki nga akobika. Akufi, siko nga na kosuka wapi. Donc, a partir a le ki na e kokufa, donc, a ekilibra ki kondima na e. Donc, eningana ki penza, so ki avandi nanda kwa lela kakaka. Azala kaleze nanda kwa donk, azon di mate kele ki na e wana akufi. Didier tangu aye. Aye kokufa mokili etelemi famite mokili ba fanatik ba telemi ba bite mari mutu alie lek na e pona succès ye kuna azole la chaque jour na ndako alobi oyo eza ngambu na ngai ba kolakisa nga bere menga na e bite nzambe eza boyfuna nini a partir alek na e kokufa wana kondima na e ekitaki voilà. Ekitaki a bengani bana misusu ndambu bana ko mutu mutu na mutu nanu bozonga nanu bandako na bino pona tikala na kimya ndambu pe batikala ki tozona e tozona e mama lela kaka lela kaka lela kaka mama nini yango okokute kaka na divan na e moko wana avanda ka place wana alela kaka e komo sala donki e sala ki pe biso mo pasi koma mutu bozana e alela kalela kaka kaka tokomi komona te biso pe to sala nini tokin
batamoko tango tokei neti ngana kendaki na kena sali 2 mois abenga bi ah na yo kiminga ngabi te mama naza penza nazo zonga to vandi espace ya 3 mois yaya na bango lisusu le ne azaki na poto aye konje akozonga dans 2 jours à Koufi. Okay. Il y a 100 malades. Quartier était le makate était le mibabi. Non non non, ce n'est pas possible to kotumbanda ko oyo. Comment batu na bino bazo kufa. Wana quartier ya Masina. Voilà. Lupango wa famille, batombo ka babite. Tozo tumbanda ko oyo bino bozo silisa batu boy. Marie azalaki innocente. Voilà. À partir wana komi kolela abengani batu nyonso na ndaku botika ngamoko nazala nanu bongo donc akomaki ko dimne azo dimne elie yenzoto voilà azaki suna kimia te to vandi lisusu pa atika laki na mama Esther voilà secrétaire naye na bengi mama Esther boni kuna te mama kabo ngape te ngai pe nazota lelaka après 3 jours nazonga na ndako na biso parce que maman zo lelaka ka tozoye bate eza nini eza makamu soki eye tango nga nazongi na ndako tosololaka na biso bozala kimia na uzongi sabino bozala kimia na kozongi sabino tango na eko katia Brazzaville ezalaki le 4 à 5 mois na ke kuna pona ke somba biloko akoteka na umela ki na sali mwa 2 semaines na eko zonga na bengi mama gwe azundi matea mama Esther ta na bengi aipsinga te mama anaza na ete aza ye moko na minito atikali ye moko na batu nyos basundola ki ye batike no abengana ki batu abengana ki batu donc balati sa keneti molimo akanda abengana kibatu abi na ngina tikala ngamo kona ndaku na ngana sentinelle atikala kibongo tangu na benge abite mama penza azaye moko ngai na zana ndaku na biso place tete abi okay ça va na ye ko benga a répondre ngana message a lobi nazo sambela na ko rappeler yo a rappeler pete na vandi 2 jours 3 jours pona sombela ka e bazin ouais. 2 jours 3 jours tangu na bengie wana deja tokomi le 27 ya 5 mois na bengie aipsinga naza bien na kobenga bino bozala ka place moko bolingana na kobenga bino 2 jours après na bengi telefone esuna kayamba kate 3 jours na misiko mama boende ni nzoka asabi mana ndaku akenda retraite. Donc, atiki ce qu'on a fait. Retraite, tu es là qui est tangu femme de banawana, bakufi, famille, basangani, balobi, mari, moutou, azolia, bande konaye. Voilà. Bango baketa lisana mayungu. Tangu baketa lisakuna, babengi mari. Mari aboya. Alobi kengana zala kalisus na famille na binote. Na koma na famille a yes. Bino boketa lisakuna, nana keta lisa ipanzan. Voilà. Akenda na ngoma. Donc division déjà c'est kota ki na famille ngolo. Voilà. Et kota ki déjà. Ça deux membres de famille. Il y a 2 personnes oui, wana. Voilà. Et kota ki déjà. Tant bango ba ke kuna yepe ake ngomba. Voilà. Mutu azobetela nga mama Esther. Esther voilà. Secrétaire ya mama Lisa moi. Ake ngomba. Ma bisko nazobenga azo yambate api ako yambate parce que azana na prière. Na fandi 2 jours 3 jours 4 jours 5 jours. Na bengi boye Esther ayambinga. Oh, rappeler sim. Mama kona banjo tombokele nga ba. Yo yambaka ba telephone na mama boendeni. Aipsinga rappeler sim. Nzoka tangwa zolo bawana. Mama tangwa ke kuna na ngomba kuna akendaka ye moko. Na vola. Na mutuka neti kuna. Tangwa komi kuna. Ayoki biente ayeko benga mama Esther alandie kuna na ngomba kuna. Tango alandie kuna akutie sante biente. Mama nini abite nazoyo ka biente. Bazalaka na mama wana oyo bakuta ye kuna tango akomi ayebisa lobi ndenge oza awa Nzambe nde mutu akomisio awa. Okotane la tongo teso ki mawa Nzambe.
Oh. Eh. Ma mère Rabaza n'a eu pas. Et là qui butuba sambela zéro R. Maman téléma sambela. Azo vandate, azo télématé, azo lobate. Donc malade nous ont été manifestés. Maman wana abangi. Aib se forcé toko mati na hôpital. Ya sept. Sinon awa yoza mutu munene batu ba osimba na nzoto te. Pauvre azo mutuka na mama wana sima na mama Esther ba koma ti na hôpital ya sept tango azo kota ko kita akokaka lisusu te. Mama wana aibi se sala sambla keneti ozabie po batu ba yebate. Azo seksa batu wana ba ena kiti ba memie ba koti kuna tango ba koti se kuna ba docteur ka ba simba e boye tension ya komata dimnation ya makila sikre e mati balobi toko bandana nini ba kimi mbangu ba kendo zwa makila ndenge ka kabachake na mbetu wana mamester libanda kocha bachake wana alelaki akufi deja kokufa mboya mwana kokufa nyoso akufa ki yango wana atika lilobate atika lilobate mamester tango amoni ba docteur ba koti oh ya koti asimbi mutu abimi oh mutu akoti abimi oh oh nini boy boti kanga na kota alingia kota boy bakanga alingia kota boy aye koti dika kota boy kota la deja basi ba finika ki na mutu aleli misu ya uvimba coucou Fagnon, c'est ma mère. Comme on paye à l'âme de notre sœur, mais le lot la n'engue famille à Ngolo. Ngolo, voilà, famille à la défunte Marie-Missa Mouekoma, Koloba, soi-disant, maman n'a pas de Mtazaki à la base, Yagnon, est-ce que c'est vrai? Pour nous, peut-être que nous avons conclu. Bon, pour nous, nous avons ce na bo sanite, na matanga ya ya mkolo. Nazo se rappelé. Babeta gazona noko na bango azala na mayung. Tozala ka biso nyoso en plein air. Tango mari azo tomboka azo loba na mama. Alobi mama, bana na yo bazo sila yo zo loba te pona nini? Oyebi liwa. Parce que mama oyo aboti bana nae akufela bana boy pona nini? Espace ya 3 mois. Oyebi liwa noko na ye wana atelema. Ayebi saye ke kanga munoko na yo. Marie atelemela ye na ko kanga te parce que naza na droit bazola tsanga ber. Ayebi se kanga munoko oza mwana na kati ya ba mikolo. Abi okosala nga eloko te mabeta gazon. Voilà. En plein air devant batu oyo bazala ki wana bayebi makambango. Abeta gazon. Cela veut dire a suspecta ki koma mama bana nae aboti balanda na bongo espace ya 3 mois 3 mois na ye mokope après 3 mois donc mokope maman na bango ko fa après 3 mois oui to kundi mari après 3 mois voilà maman ay ko kufa a raison ya loi maman izala kinini raison ya maman bon ezama kamba ko bomba te parce que kongo mobimba eyebi maman tangu mari ay ko kufa bayaki kobi misalobi mama akota likelembana noko na bango. Okay. Noko babeta na gazona mari misa. Voilà. Likelemba. Bana na ekuna asasilisa bango batikala ka de personnes mais mama ya Marindesco azalaki mwa fermé. Voilà. Sko tangu bae koye bango na sima babengana ki mama. Tozalaki wana biso nyoso tozalaki wana. Babengana ki e mama place bazwaki e eza na église catholique na 8e rue azala ki kuna na limete wana na limete akufela ki pe kuna baye kaka na sango donc ba bengana kai deja ba bengana kai na pe fazer a maman oui ba bengana kai na famille ma Sophie penza ba bengana kai na famille ata tangu akufa ki ebembe wana kaka place wana nde balelaki donc neti kaka mutumobo ye ba neglija or ke mama banda oloba misama banda oloba soki mama na nga akufi feti na osalela ye donc mama akufa ki libanda ya famille voilà na église
Merci beaucoup, Clarisse Misamo. Donc, c'était vraiment une parenthèse ou peut-être ton gars qui éclaircir. On a bandé quoi, on a linga kakoye, maman Mozindo, ya makamba Marie Misamo, qui a sa réputation, ya moué, parce que c'est à Koufa Kenda. Nous allons toujours continuer à vivre, surtout, tout le monde est sous Clarisse Misamo. Oyo, Azui, Kombo, ya Misamo, Lelo, Tozana, y'a maman, à Katia Plateau, pour nous consoler, moi, Mouké, Bosolo, surtout, nous allons nous faire un loin de la Tébarata. Alors, Clarisse, l'île est celle qui, surtout, n'a pas tant mieux, soit nous passer qui, avec la défunte sœur Marie Misamo. Naibi que vous avez qui déjà na moi vie na yo ya qui débrouillarde parce que vous avez déjà fumé courageuse. Alors nini c'est ça qui raison nini oyo pour ça que oya lelo na Luanda ou matana kati mboka au place tozo vivre ba calvaire lelo. Bon, eloko et pour ça qui ngana ya na Luanda connaissance mo boye kaka na matanga wana parce que toyebi epe. Ba présenter biso na matanga ya Didier. Na matanga pe ya Marie ayaka azala awa alinde ayaki na matanga wana a proposé na lobite nga pe kuna na Luanda na sala kaboye ayembaka na za boye boye en tout cas na ko préciser yo na pse OK ça va mais il faut oser la mwanda mbonga na sala ka na osala yo singala tangu pe nazi congé à 2016 na 2017 parce que 2015 nazoka congéte na yeko benga nga bité position na ondenge ni otengai naza penza donc to solo la kana miso très bien naza penza yaka penza to travail OK d'accord apesi penga mutu mutu ango pe to ye bakoti sanga katikati ngana passeport na visa mais bakoti sanga katikati na banzela zamba zamba na banzela zamba zamba kozanga koyeba liwa ya ndambo bakoti sanga katikati na ye to ya 6 personnes nzoka batwana misusu donc bazaki na document ngana zaki na passeport na ngai na mbongo na nga parce que na Congo soki oza moins de 30 ans ozala na passeport c'est que osala ka place ya mbongo parce que nazaki na mbongo na batan wana voilà na batan wana bakotanga kati na koma boye réalité mousu fe ko mama na ngai koko malanga ta mboka Luanda pesa passeport ba pesa kate mais mama benga mutu wana apesa tana no passeport ozala lesala les place na yaki koko matangu katozo kota oh place yango yango na benzi nano image ya Congo voilà. Place nga na uti po aepsa kinga aza grand star ya mboka o yangola awa na place tozo kote la ezo merite te tango na komi mbala moko na bandi kolela kokoma pe na komi boye na kuti ndeko mususu famingolo mususu kuna surprise oya kosala nini oyo pe abwendeni o awa na sali deja presque un mois na ndenge nini toko miko tuna na ndenge nini yo pendenge ni yo tiki musala bwende ngabi o kasi na ina travail wapi mama place yango nde yango ngabi no awate epsi nga eza penza awa tala nga pe boye ngabi o c'est bon ta na sali 2 jours na vandi si ngabi mama benga batu nona no bapesa nga passeport na nga pona zonga na zaki na congé ifo na zonga ozila. Mais il y a un peu de temps, peut-être qu'il y a un peu de temps. Parce que, il y a un peu de temps, il y a une première impression. Mais tant que Clarisse Misamo aya qui a été ma tante en Luanda, mon imboka en Luanda, première impression, nous avons fait. Et il y a un peu de temps. Premier jour, on a eu un peu de temps, tant que je suis en Luanda, on a eu un peu de temps. Et pourquoi? Parce que ezalaka na rêve na ngate image na ngope na imagina kiteke ekokoza la boye ndenge batu babeta ka Luanda c'est Paris image na nga ebebaka na dans le premier jour au Luanda ngo yango na sepela na ngote voilà parce que ndena ebisa ebenga batu na yo bapesa nga passeport na zonga na za travail voilà na yaka na biloko nyoso ya musala ba telephone nyoso po na ebaki kaka na e congé na zo zonga voilà benga batu na ona ngai lelo na zonga ote batu na basengi mbo combien 200,000 na bengi kongo batindeli nga mbongo yango apesa
tililo exact ezaki lokwa regret pona yo koya na Luanda mais quand oui. Est-ce que Clarisse Misamo a se décidé qui quand même qu'on s'est relancé parce que c'est une nouvelle vie sous tomoni tililo zo continuer ko zana biso nini oye porta que à cœur na mboka oyo se pele ki na ngote à ta première vue mais tililo zo continuer ko zala awa na mboka oyo bon eloko evandisanga tant on a sengi passeport onanga oui. Bazo pesa te tant on a menacé wana na sali 5 jours na menacé abengelinga defa ba gens ya immigration voilà. Abengelinga bango abi bokanga e az étranger azonga na mboka ninga bi boye bisa apese passeport apesa nga passeport azonga oui. Tant on a moni na sali 2 semaines aye ko bengana nga na ndaku na e na musala pe kuna bazo benganga bazo zwanga te parce que batu bakotsa kinga wana sese wana batikala na basaki nyoso na ba telephone na ba nini moye na communiquer bango ezate parce que kuna nazaki compteur okay. Ya mbongo bazo kanisanga na ebi mbongo nde na ye Luanda or ke ngana iba mbongo te tangu natali ba paramètres wana moye na zonga ngabi bon awa na vanda kaka grand sœur na biso abenginga aibsinga musala o eza ya tata na binote yeah. Je salue ma grande sœur Okito Fatuma ba bizo atro aibsinga vanda Luanda na yokuna ponga na pekisa yoko yali susu awa te basi bazui mutu mususu na place na yo me bazo suspecte oyibi mbongo awa vanda kaka kuna yango na décourager kinga bi bon nazonga lisuko ngona bandela vie asika ya kovanda kana banda ku naiba ka ba 10 dollars na bango ba 5 dollars na bango emelior na vanda vomie na vanda awa soki fazer ngona sina mesana nanga na continue nango ne na yake ovanda voilà tant na vandi tant wa bengani nga na za na 2 semaines le pasteur Moïse Mbi c'est mon père yé penza nzela oyo epa na ezaki fermé. OK. Donc avant hier à na Luanda kende pe ko consulter voilà ton papa. Na yebisi e papa tala boye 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 boye. Aibsinga nzambe azola tsanga nzela wana eza fermé. Ne utai ka mtu makaso yakika. Oui, na yaki. Yango na sibirango tangu ba bengani nga na ke na église ya Betel ya awa. Na sala ki demwa wana na kifazer. Na lala kawana na bima tango na keluka mbongo portugais na ebite document ezate me na kenda cidade na bango na ville koke tambola kona yebaka bakwen tango na yeko benga kongo batindelinga lisumwa 100 dollars voilà ba jana biso wana babito pekisa kio Luanda wana bakotize wana 20 batindelinga 100 dollars na e kosomba sikoyo baquette awa na bandi kote kana cité baquette o wapi ya balon to baquette ya magasin ya magasin wapi na mbongo nini mama na ngaye ya balon na ke na trien na sukoli na niki niki yango mushila na mkongo nga wana nazo keteka voilà. Premier zungera ya cidade ezanga bapesa nga kombo asindi le kere po na kata suki na chafleur awa Le premier zungera ya Luanda wa wane ko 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 ya mwana mwasi ya mwasi sindi le kere yeyo ba pesa nga kombo ngayo na baketi na ngai soki na ke na ngo boy batu bazotele misaba mituka bazotala mo mo si apembe bo po oyo oyo couleur na ngate o ma ya ngola donc bazotele misaba bazosomba baketi donc nzambe pe na bana na e atika bango te est-ce que bande ko gêné o te ko zalandet na vie mususu na kongo bande quand même ko sala na banque malgré que banque eza assurance te a ko zala bien na vie mais du moins ozaki na moi poste na yo ya bien ozaki moi salaire non mais awa oyé ko ya ko bande la vie mais na kati ya zunga donc ya ko tambwisa mapapa est-ce que vie wani gêné ki o te d'autre part et dérangé ki ngai et pesa ki penga courage parce que basi ba benga kinga kuna babina zonga te poso ki na zongi chomer na ndako kona kenge la kabana na bango voilà ya ngona loba ki la vie appartient au courageux na zui mushila na ngana mkongo na za na 2000 kwanza na keso mba de makolo a sapatu na oteka ngo 5000 kaka bongo tangu na monike awa na betel pe
ezaka neti tole ya pamba angar baye kolokotanga na ville ka kuna place na banda koteka epa ya mama Karine nzambe penza apambola yo place ozali azaka awati azali ayebisinga ah ozoteka boyendenge ni nayebisie naza awa pa meme de moi mais azondi mate oza awa ozoteka oyebi mbonga binaza fazer tala babenga kinga boye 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 aib singa te kende lobi nango na osolola na pai voilà mobali nae asolola ki pe nae andimaki nae ae kolongola nga na vie ya ki fazer na ke vanda siko na condomine na ville na vandi wana nazoteka pe kaka nazoteka nazoteka nzambe pe alala ka te tango na mona ki na kangisi mo mbongo na ngai na bi nzambe oyo eza mbongo na nga nazoke nduluka ndako na luka ki pe ndako kaka kuna na ville nafuta ki mbongo na nga na koti na ndako nazo continue viti lelo ti lelo zaka na ndako wana na zaka na ndako wana on ne sait jamais balobi vomi elala na tapi mena ndako na yo na zaka na ndako wana siko mutu abengi saki nga awa andima kateke nga na vandaka na ville mena zaka na ndako wana nazo continue vi na ngai mais esengo nini oza ngo lelo surtout parce que ozo bunda na ba propre effort na yo to oui. Mone bele ba babenga ba faseur mais lelo bazo continuer msusu ko demeurer na kata vie moro ya mabe mais yo du moins malgré que tu étais faseur mais lelo yo ozo continuer ba courage na yo esengo nous za nini surtout pour nous apporter de partager expérience na bande comme sous bazo landa sous lelo esengo nanga eza premièrement eza nanu kolinga nzambe parce que nzambe nde apesaka force na pema soki ozo tambola na kati ya kobanga nzambe okozala bien parce que nyoso oyo okosala tango ozo bima na tongo bi nzambe na ke koluka ne fiske ya kolia pambolanga autika ote azalaka pona bana bitike pona bana ba rejeta pona ba veve na ba ofele na bofeline nga na kangamaki na nzambe balanda na bango te oyo oyo eza eza nga mais na mutema na nga bayebi te na kangama na kana nzambe est ce que Clarisse akutanaki parce que toyebi te toyoka ba masolo ya ba oyo babukami mingi na babalabala na ba rue est ce que yokutana te baviole yo na nzela nga po baviole nga me nga nde na violaka bato kote wana nga nde na violaka bato nga nde na violaka bato ndenge eza wana ba viola ngai te tokutana nde na jeune fille moko boye asepela na nga tovandaka na ye kombo na ye Beatrice Swaz donc wana ndeko na nga nde nabengaka ye tozalaka na ye na ntango ya pasi na ntango ya bisengo soki nazangi mwa san kwanza apesaka ngai wana siko nde ndeko na nga mais mpona koviole nga na balabala boye epa na nga esalema te esalema te okutana ba accident wana eloko te mais ntango bato surtout awa na lwanda bazoloba ke Clarisse Misamo akoma lesbienne kobima na bandeko na ye basi nayebite est ce que eloko wana ezalaki du ya passage osubisaki u ya banzela olekaki mingi esalaki ochok wana mpo lelo bapesa yo titre wana bon eloko moko na kokoloba nga mutu te na banda yango parce que soki balobi yango baloba na bango mais eza ngai mais soki naza lesbienne est-ce que koto na se na kangi parce que naza na mwana ki s'appelle Moïse Ebolinda naza na mwana ki lesbienne wana bon nayebi yango te Beatrice Swaz nga nazwa ye aza naye na mbongo na ye aza mwasi ya mundele aza marie légalisé voilà ye mutu asungaka nga tellement biso bato ya mangala parce que bakolo mboka bazalaka na caractère wana te tellement biso bato ya mangala soki tomoni deux personnes batamboli place moko bapesaka kombo tondima yango nayebisaka bango aza nyonso yanga aza mobali na nga aza nyonso parce que nyonso oyo alinga kosala epa na nga asalaka etali bino siko nani nini oyo ya pasi surtout oyo ekomeli Clarisse Misamo na kati ya mboka oyo epa na yo etikali inoubliable otikala susu kobosana yango te na vie na yo surtout mpona lwanda oyo ekozala nini chef na ngai ya suka nazoregrete ka pourkui nandima koya na mboka mpo nabebisa mbongo ebele
pourquoi nandimaki yango maloba mikolo bato saka grand sœur nanga aboya mon père pasteur Moïse Mbie aboya nzela ezalaki fermé tellement na yokaki te na eko sibi ba conséquences en tout cas na obosa nango te tiliwa parce que balobi ko bosa na likambo et kolimbisa eza ko bosa na te nasi na limbisi parce que naza libre. Il y a un portail qui a payé mananga naza nango mais na regretta ka soki na ya ka teta mususu na sina ko minute na ba niveau mususu tamso pe Congo wana nazo sala pe place a bien ba matisa nga poste en tout cas na pesi pe kaka nzambe a pambola e a continuer kaka na mabe na e mais aye ba ke jugement ezaka moko Lola nani felo baza ba voisin tant mususu toko kuta na kuna aoye bangate menga na ko reconnaître soki na lola na ko reconnaître soki na lifelo toko zape place moko yango nalingi na yebisa e kaka ati kama kambo o ni o epesio mayele surtout na mboko a mususu ko linga o conseil bande boyo baza pe libande ya mboka mususu surtout bande ko na mususu baza ya Congo ya mususu balinga ko ya Luanda to daora bazulu kaka ba o déranger ba ya Luanda e en soko ko ek sabango nini o yo kuta ki important na Luanda ti le lozo continue ko vivre yango o partager na bango experience moko elo ko na ko lo bana bango soki baza na Congo basimba kama ba 100 francs na bango ba vanda parce que baloba mboka oyo okoma te mapata ekweya te eza neti Luanda. Donc, ce qui est là, c'est que nous avons kala na sina le kine tatu oyo po ezaki prévu na 2017 na somba mutuka cheval blanc na kangisa penza mbongo me tala lelo naza pieton tala lelo yo naza kaka na via cascade menzambe azo sunga naza bien me bango bazala no kakuna biso tokomi kutu plus que bango na vie chère baye bake awa babengana batu sans le savoir osali elo kote balali baloti yo 4 heures libanda sko soki oza courage te okokende komikotisa libala moko boye o kanaki te okokendo linga mutu moko boye ba conséquences wana pona nini babengana ki wana soki baza kuna baza la kuna ba oyo pe baza awa ba foxe koteka toye ko lengo biso nyoso ah ngaba ndana botama na teka na ngate me awa na za grand coopera zunge rapenza mushila na mkongo donc na lingio yebate na kati kutu suki po image wana ebunga ngake ngai babambinga pe kombo sindile ke etambola mtamba mobimba baibinga na kombo sindile ke meza ngai te est-ce que sindi le cœur na biso ya Luanda au ya zunge abala azaka zada eh célibataire 0000 bandana botama na balati nanu na balati bota kaka nanu balati na bota me na balati vraiment et c'est surtout ya koyambo lelo Clarisse obi ozak pour évoluer pe na kati ya art surtout ya maman étoile na groupe na étoile d'Afrique mais évolution ndenge ni noza ko pese la musala na kati ya le groupe les étoiles d'Afrique bon groupe na biso premièrement na pese nanu étoile maman Yolande Mbote place azali parce que alaki si biso musala tozo continuer nango donc tozaka toujours place atika ki biso tozaka ka tozo évoluer tozo senga nde na bata mitema malamu producteur soki amonani tote kami mbala moko parce que musala penza eza nango makokinde ezati tozo évoluer na pesi chef nanga afande M4 Madoda ba coup de chapeau balobi yende azo batela biso toza toujours na sena makolo na tozo travailler ka bien tozo lelaka na bato mbongo ba soutenir biso tokoke musika ba oza décider Eh toi bi déjà to komi vraiment ko chuter surtout na émission na biso ba ya Luanda te barata mais ce qui message nous peut-être ya otinga et pas ya bato yo oza na posa ba pesa au kunduma parce que oza faseur nan nous jusque là oui, malgré que faseur on doit être comme qui faseur balobi faseur ne tombera jamais yango nazo lancer mig message oyo na Claudia Sassou aza yangai la grande dame numéro na bungisa oyeba ki programme nanga bien opeki sapenga na ya menasengi nanu pardon limbisa
po na yoka ki maloba na ote. Denge za na za na loanda na za la kalisusu na numero na yote. Numero na ngape wana etika la kakapo na RDC. En tout cas, nous avons posé un numéro. Nous avons déjà visa billet de maman Claudia. Oh, Clarisse Misamu. Limbi Sapinza. Oh, Clarisse Misamu. Visa Zali. Billet. Billet maman Claudia. Ce que vous avez dit, c'est que vous avez dit un message et que vous avez dit que vous en tout cas, nous avons un visa penza, nous avons un billet, nous avons un faire, mais au plus tard, qui faire, nous avons un faire. Parce que ceux qui ont voyagé, nous avons déjà un bando sala moussala, nous avons bien encadré, qui faire, nous avons un para, nous avons un ceux qui ont bien mis à la essile. Nous avons lancé un message au Yopé, à maman Olive Lembe. Niko mtoto wako. Mimi niko hapa Luanda sina kitu. Huko na basaidia Batiste mingi. Sie tuko Batiste Angola. Hatuna kitu. Ukatukumbuka tena kidogo Mungu atakubariki. Nitaacha namba yangu pale chini. Ukakuwa na mapendo ya kuniita, utaniita. Je salue la présence de Jocelyne Dinzei. Place aux Ali, au Miebi, Nazana Biete, Tinde Langa Pembon Wabiye. Ozobe nga kaka na yapotona yapotona ko pumbwa yaya Angola e baby. Na ko pumbwa. Nazana visa biye ezate. Yango nazo lance message nanga naba. Oyanga, ba soutenir nga. Situ na Claudia Sassou, nga peti na yo. Clarisse Misamu na o yeyo. Clarisse Misamu yeyo azana Luanda azana Angola azo continue na vie ki fazer na o lance message oyo e komela yo na ko lance pe numero na nga ya telephone oyo nyoso akozala na posa pona ko soutenir nga a soutenir nga achanga maboko na pesi pe di dongolo mbote place azali azo mbote na e je sali Christelle Kisila Balobi Jimel na Ange Kisila bambote na bango place bazola ndanga na Beni Tanzala basali na bango nazana nga toujours nazoko bakaka nzambe akosunga me Luanda oyo ah Luanda Luanda komi regret le lo merci Clarisse Misamu surtout merci na bino bande ko bolanda ki biso bo comprendre réalité ni mitozo lobela awa na mboka toya ya Luanda alors merci na bino no so bo soutenir kangai vraiment na bo sanité ko loba merci et pas ya mon grand frère propre hein Sergino Victor Mwalambuta en direct de Paris et pourquoi pas dire merci et pas ya Ismaël Miezi les casseurs de ma famille mobale 1m89 hein bisous à toi na moni pe bongo ma petite Carmel la mienne incarnée dans tout mon tour Carmel Miezi gros bisous et na moni toute ma famille Miezi c'était de belles filles je vous aime énormément vous continuez toujours pour s'abonner à la chaîne na biso ya moni force na biso et pourquoi pas dire merci et à Garcia Miala et mobile à Pembe à Côte d'Ivoire c'est tout cas aussi ça bah Angelou vraiment bah comme ça nzambe makasi. Alors, vous allez toujours wana pour nous couper, ça vous force. Numéro de monsieur Zalarawana, vous soutenir Bissot. Torozan a été posé en reconnaissance. Merci. Na Timba, aussi à la oua, qui derrière la caméra, Lelo, à celle qui sont vraiment plaisir, bon, là, vous m'avez belé. To, zamo reconnaissante, Nayo, et pourquoi pas, merci, pour y'a aussi, Rosinol, aussi, bon, matoko, oyo, à Zalaka, vraiment réel, à Katia chaîne, oyo. Alors, on gagne, Clarisse Misamu, bon côté. Bon moment. Numéro de téléphone. Deuxième épisode. Exact. Voilà. Alors, numéro de téléphone. Numéro de téléphone, c'est 93 25. Voilà. Alors, gros bisous à Binono, c'est Tolé. Sinon, au revoir. Ciao, ciao. Bye.